Bendición, pueblo de Dios. Es el momento, estamos en esa hora. Gracias por tu atención. Gracias por estar ahí. Hoy, una vez más, es el día que hemos dicho, cada domingo estaremos en directo. Quizá estamos en confinamiento, pero Pablo, dentro de la casa en Roma, él estaba predicando y nos dice que él estaba atado, encadenado, pero la palabra nadie lo puede encadenar. Di conmigo amén. Y hoy es el domingo que siempre estamos juntos para reunirnos y escuchar la palabra de Dios. Y después de 3 días de ayuno y oración, que hemos terminado ayer sábado, y hoy, como siempre, es el día de culto. Quizá no podemos reunirnos, pero estamos haciéndolo, que cada uno recibe esa palabra que Dios ha preparado esta mañana. Ore conmigo. Padre amado, gracias. Gracias por tu presencia. Gracias. Estoy delante de tu rostro como el atalaya que tú has puesto para estar ahí cerca de tu pueblo. Y aquí yo vengo una vez más a estar delante de tu rostro y comunicar lo que tú me has dado a tu pueblo. Ese pueblo santo, ese pueblo se mancha, ese pueblo ni el oro ni el plata pude comprar, pero tú lo compraste con tu sangre precioso. Gracias, Señor Jesús. Bendice ese momento de la palabra de Dios. Toca cada corazón. Quita cada impedimento, Señor Dios. Como la palabra dice, el arado ya está en marcha. El arado es para esa máquina que vuelve la tierra para que cuando la semilla llega, esa semilla tenga realmente producción. Gracias, Padre amado. Bendice cada persona en su casa. Gracias una vez más por esa vida que tú nos has concedido. Y te presento todos nosotros. Y gracias por todo. Como un solo pueblo, todos digamos, gracias Señor Jesús. Amen. Bien-aimé, tous en moment à biso kilte na biso tozosala en direct. Toyebi vraiment ata tokoki kokoma esika moko te tosangana, mais yo nde toza na kati na ndako kobosana bitidi na biso te. Toza bana nzambe, chaque dimanche tosanganaka kwaki tozalaka mpe na bakilte na katikati ya semaine, mais oyebi situation ezoleka tokoki kozala te. Mais bien aimé, liloba oyo biso lelo toza koka kotransmettre bino Bible elobi apôtre Paul azalaki na Rome, azalaki na ndako, azalaki na prison ya ndako, batiaki na kati ya ndako. A partir ya prison ya ndako azalaki koteya e alobaki na biso ete liloba soki ye azalaki na bachaîne, liloba ekozala na bachaîne jamais. Bien aimé, nayebi ete liloba oyo ezaka liloba oyo yoka chaque dimanche kwake lem sozo toza esika moko te, mais nguya ya liloba ebongwani te. Alors bien aimé, après kosilisa programme na biso ya 3 jours ya jeûne pe prière, lelo tokusana dimanche na biso normal. Hermano en Cristo, después de terminar los 3 días de ayuno y oración, hoy como siempre el domingo estamos haciendo los cultos normal. Y yo quiero predicarte esa palabra que Dios me ha puesto en mi corazón, esa palabra realmente que el Señor Dios me ha concedido. Vamos a apuntar, como siempre, vamos a apuntar Jeremías capítulo 45 de 1 a 5. Jérémie chapitre 45 verset 1 à 5. Et tu vas pointer les sous Apocalypse chapitre 2 verset 8 à 11. One is l'église à Smyrna. Bien. Tu pointer la Jérémie chapitre 45 verset 1 à 5. Vous allez le banzamba pesaki nga tant toza na kati ya jeune oyo nzamba pesaki nga parole oyo yango vraiment na méditaki yango. Alors et ça vraiment pour na biso peuple ya Nzambe
Bien, nakolinga totanga Jérémie, nakotanga yango eza nango 5 verset. Nakotanga Jérémie 45 de 1 à 5. Oui, tanga nangelongo. Bible na espagnol. La palabra que habló el profeta Jeremías a Baruch, hijo de Nería, cuando escribía en el libro esas palabras de boca de Jeremías. En el año 4 de Joaquín, hijo de Josías, rey de Judá, diciendo: Así ha dicho Jehová, Dios de Israel, a ti, oh Baruch, tú dijiste: ay de mí, ahora porque han añadido Jehová tristeza a mi dolor. Fatigado estoy de gemir, y no he hallado descanso. Así le dirá, ha dicho Jehová: he aquí que yo destruyo a los que edifiqué y arranco a los que planté, a toda esa tierra. 5. Y tú busca para ti grandeza, no lo has busqué, porque he aquí que yo traigo mal sobre toda carne, ha dicho Jehová. Pero a ti te daré tu vida por botín en todos los lugares a donde fuera. Jehová, ha dicho Jehová, pero a ti te daré tu vida como recompensa en todos los lugares a donde fueras. Pero a ti, Burak, tú puedes poner tu nombre, a ti Cando, a ti Esperanza, a ti Chanceline, a ti Cornelio, a ti Sebastián, a ti Pablo, a ti Eli, a todos nosotros. Pone tu nombre ahí en el último parte. Ha dicho Jehová, pero a ti, Cando, te daré tu vida por botín o como recompensa en todos los lugares a donde fuera. Aquí está nuestro tema. La vida será tu recompensa o corona o botín. La vida será tu recompensa o botín. La vida eterna será tu corona. Pero he puesto solamente la vida será tu recompensa. La recompensa es el botín, es la corona, es el trofeo que Dios prometió a ese fiel siervo que estaba preocupando. Y yo sé también tú estás preocupado diciendo: ¿qué será de mí? ¿Qué me pasará a mí? Igual como en la iglesia de Esmirna, en el versículo 10, donde realmente todos nosotros hemos entendido que era importante ese versículo 10. La palabra dice, Apocalipsis capítulo 2, versículo 10, no temas lo que ha de sufrir o padecer. El diablo echará a algunas de vosotros en la cárcel para que sea probado, y tendrá tribulación por 10 días. Sé fiel hasta la muerte, yo te daré la corona de la vida. Igual tú me preguntarás, ¿cómo un muerte puede recibir esa corona? Aquí habla morir y después recibir esa corona. Nadie puede resucitar si no muere. Esa corona, ese trofeo de la vida eterna, lo conseguiremos si morimos en Cristo, si aguantamos y resistimos la tribulación, el sufrimiento. Así es importante, hermano en Cristo. Bien, hermano en Cristo, vemos realmente cómo Dios respondió a ese siervo que estaba preocupado. Lo respondió, hermano en Cristo. Entendemos en la palabra de Dios, en el 1 de Juan capítulo 5, versículo 12. La palabra dice, la vida es tener a Cristo. La palabra dice, el que tiene
no tiene hijo no tiene vida. El que tiene hijo tiene vida. El que tiene el Hijo de Dios tiene vida. ¿Qué vida? Vida eterna. La vida, Juan capítulo 17, versículo 3, la palabra dice, la vida eterna es de conocerte, de conocer al único Dios verdadero y a Jesús el enviado de Dios. Hermano en Cristo, es importante. Quizá tú no entenderás qué es la vida. Hoy en día vemos realmente cuando nacimos, tenemos fecha de nacimiento. Se pone ahí tu fecha de nacimiento, cómo está en tu DNI. Pero en el DNI no hay fecha de defunción o de morir. Solo hay fecha de que el DNI caducará. Será que tú lo puedes renovar. Bien aimé, tout le monde a tanto botamaka tozala na date de naissance. Souvent place tout okenda batu na so ozana date obotami na date nini pe basali calcul na date oyo okomi nango. Lelo tozomona bato oyo baleki de ba âge plus de 60 balobi na bopito balingi soki okomi na position moko difficile baokipe oyo te bazokipe bato baza na âge ya C. Alors tozokoma na confirmation oyo balobaki ke baodimine bato mpo bato baleki mingi. Mais bien aimé nzambe asalaki bato ayebi biso toyekola na bible elobi bagene bakokima ezali 40 bakokima me bakolemba. Mais oyo abangaka nzambe akokima akolemba te. Alors bien aimé, pour moi mutu eza te ezodépendre na âge na yo te. Pour moi mutu ezodépendre na résistance oyo nzambe apesi yo. Alors nde na toloba wana. Alors ntango mutu akufaka tomonaka bachange batie date de naissance batie trait d'union mpe batie date ya kokufa. Alors entre date ya naissance na date ya liwa trait d'union wana elingi oloba vie eloba nanga vie elingi oloba vie elingi oloba dire na yo osali na kati ya mabele oyo. Mais bien aimé, Bible elobi na biso na Hébreu chapitre 9 verset 27 babi eza réservé na mutu akufa mbala moko sima jugement ekoya. Bien aimé, tokanisa so tokufi ntango basaleli biso badate de naissance na date na biso ya kokufa esuki wana te esuki wana mpona mabele oyo. Mena oyo asalaki yo ayebi ke alobaki na biso ete eza réservé, bien aimé, réservé na mutu akufa mbala moko sima jugement ekoya. Bien aimé, elakisi ke après vie o vie mosusu eza. Alors bien aimé, nazo biso vie te oyo eza entre date de naissance na date na yo ya kokufa. Nazo biso vie wana te, nazo biso vie mobimba. Bible na biso de l'éternité à l'éternité nzambe aza nzambe. Ya yebaki biso même avant tobotama. Alors après vie o vie mosusu eza. Même bato tozomona bazotika biso lelo, même tozomona bato oyo bakufi po azwa assistance médicale mbangu te pour condition ezalem so azala bambula ebele. Mais bien aimé, tika na yebisa yo, tika na anime yo, tika na pesa yo, nga bi ete récompense moko eza pona yo, trophée moko eza pona yo, oyo tozobenga na Bible courant de vie. Bible mina biso ete soko résister courant de vie yango nde ekozala lifuti na yo. Loba nanga amen. Bien aimé, c'est ça la vie. Après date na yo akokufa, continuité mosusu ezali. Alors bien aimé, tozomona kati na lisolo oyo o te digo vemos la providencia apoyo divina. Estamos viendo cómo Dios protege a los suyos. Él los prepara de antemano, los prepara. La providencia, apoyo divina. Cuando hablamos de la providencia, hablamos de la disposición anticipada. La prevención que se toma para lograr un fin o remediar un daño. Hermano en Cristo, Dios como un Dios maravilloso, Él anticipadamente ha dispuesto algo que después de morir hay un trofeo, hay una corona, hay recompensa, llamarlo, que tú puedes recibir. Y en Proverbios capítulo 2, versículo 8,
La palabra nos enseña, Dios preserva el camino de su santo. Di conmigo, Dios preserva mi camino. Dilo, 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 dilo otra vez, dilo, dilo, hermano, dilo, hermana, dilo, dilo con convicción, dilo. Hermano en Cristo, lo que estamos viendo está en el plan de Dios. Dios realmente sabe que cada momento vendrá acontecimiento difícil de entender. Bien, ¿qué era Baruch? Baruch era amigo de confianza del profeta Jeremías. Estoy explicándote lo que hemos leído en Jeremías capítulo 45, versículo 1 a 5. Porque ahí viene el mensaje que Dios me ha dado. Ayunando, orando, es lo que me ha dado. ¿Qué es Baruch? Era amigo de confianza del profeta Jeremías y su secretario, fiel guardián de la palabra de Dios. Es él que escribía todo lo que Jeremías estaba hablando. Era un hombre fiel de Jeremías. Era un hombre fiel de Jeremías. Hermano en Cristo, Dios prometió la preservación en el momento de ruina a preservar a ese hombre fiel. Dios lo prometió o es preservado en el medio de la ruina. Hermano en Cristo, quizá leemos en la Biblia, vendrá tiempo de ruina, vendrá tiempo difícil. El tiempo de ruina es el tiempo que estamos viviendo. Son tiempos difíciles, son tiempos quizá no entendemos. No sé, después de ese brote, de esa pandemia, ¿qué vida llevaremos? Los entendidos de ese mundo están haciendo sus cálculos. Pero Dios también tiene su cálculo. Dios también. Bien-aimé, Batamayele, Bazusaba Kalkina Bango. Après 10 ans, après 15 ans, l'économie n'a pas encore salandé nini. Mais parce que na nyoso bango bazo calculer. Eza na nzambe oyo ayebi ba makambo oyo biso toyebi te. Aunque ese hombre Baruch buscaba cosa mayor o grandeza, Dios le concede la vida como recompensa o botín. Hermano en Cristo, ese hombre estaba preocupando, diciendo, ¿qué hará de mí? ¿Qué me pasará a mí? Pero Dios siempre está ahí para hacernos lo que Él quiere. Durante ese tiempo de confinamiento, ¿cuál es tus dichos o pensamientos? Pregunta a tu amigo o tu hermano. Durante ese tiempo de confinamiento, ¿cuál es tus pensamientos? Tu naye, natan oyo, bakangi biso, nakata ndako, tokiko bouger te, tokiko sala te, makani sune zani, tu naye, tu na muninga, makani sune zani. Tu naye, ozane pemeni, tu naye. Tango nyoso to kangami na ndako, ozo kanisa nini? Ile tu na muninga, ozo kanisa nini? Ozo kanisa nini mama, ozo kanisa nini? Tu na ndeko na ozo kanisa nini? Bien-aimé, ko limite pensée na yote. Oui, moto oyo azali kokanisa alobi non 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 pas elekeli biso azomona comment Jérémie azo prophétiser que faut balekisa 70 ans ya confinamiento bazala confiner 70 ans na Babylone. Bien-aimé, tosala calcul, moto akendaki Daniel akendaki na Babylone na 12 bien 14 ans, mais bien-aimé 14 tant tobakisa 70 ya oyo bakozala akomi na combien? Bien-aimé, mosusu akendaki na 50 ans akokobakisa kaka 30 80 atekali na Babylone. Bien-aimé, c'est ça la parole de Dieu. Toba nokanisa yango, toba notala temps oyo toba na kokompare. Bien-aimé, toyebi mpenza na temps oyo toza ya kokangama, tokangami na esika moko toza limité. Quizá está diciendo como Baruch, como está en el versículo 3, ay de mí ahora, porque ha añadido Jehová tristeza a mi dolor. Bien-aimé, nous sommes comment souci à Neko na verset 3, a bien,
Ah, mawa mpo na nga nazali na pasi na motema, kasi Yawe abakiseli nga mosusu. Alléluia. Bien-aimé, yo ozoloba naza na pasi na motema, ntango mosusu nazalaki na basituation difficile, nazalaki na baniongo, nazalaki na makambo kosala, nazalaki na badifficulté, me Nzambe azwi lisusu abakisi pasi. Toza na kati ya kokangama, toyebi oyo koya lobi te, toyebi te ndenge tokosala mpona makambo deya baengagement tozalaki nango. Bien-aimé, nayebi yo ozalaki na engagement, mais ekokota su likambo. Bien-aimé, mosali na Nzambe oyo secrétaire ya Jérémie alobi, ah, mawa mpo na nga nazali na pasi na motema, kasi Yawe abakiseli nga mosusu. Ai de mi ahora, porque ani adidu Jehova tristeza a mi dolor. Di comigo amen. Bien-aimé, kozala hypocrite te, tozoloba yango, tozokanisa yango, tozomona non. Babakiseli biso su situation moko boye. Toyebi te kozala ndenge nini. Et bazopesa biso des semaines, babi lelo mosusu 3, lelo mosusu 1 mois. Alors, tomoni batu oyo ya Congo bapesa bango 1 mois. Bien-aimé, kanisa nde tozoloba mikolo oyo. Mosusu abima chaque jour po alia, mosusu abima po akozwa mwa mbongo asomba loso po bana balia, mais ata ya bimi kuna bato bazobima te. Bien-aimé, vie comment yo oza na loso, nga aza na makala, nga na teki yo osombi. Alors c'est ça, mais tala situation oyo toza nango, yango mosali oyo alobi nazali na pasi na motema, kasi Yawe abakiseli nga mosusu. Bien-aimé, eza mpe kana yo, toza na pasi. Bien-aimé, toza na difficulté oyo ta mosusu toyebi ndenge koleka te. Alors déjà bango bandosala bakalkile na bango, toujours bazokonte kaka na grandeur na bango. Bien-aimé, bazokonte na grandeur na bango, bazokonte na baprojet na bango. Fatigado esto a gemir, nalembi na yango, nalembi na koganga, nalembi na bapasi oyo. Bien-aimé, eza liloba oyo toza koloba. Bien-aimé, soki ezalaki Baruch mutalobaki yango. Bien-aimé, liloba Nzambe elobi mpe biso mpe tozoloba yango. Liloba Nzambe elobi mpe biso basali mpe tozoloba yango. Liloba Nzambe elobi mpe bato normal bazoloba yango. Liloba elobi mpe biso bana Nzambe toza koloba yango. Bien-aimé, po tozomirmire, toza suna kimia te, tokomi na baproblème très sérieux. Bien-aimé, toyebi te nini tokosala, tokomi kolela, tokomi koloba. Alors eza vraiment eloko oyo Nzambe atie kati na mitema na biso, ezali parole oyo Nzambe atie kati na bapense na biso. No e aya do descanso, nazali kopema lisusu te. Bien-aimé, yo zolo bozopema lisusu te, ozopema lisusu te po projet na ezokende ndenge olingaki te. Me na moma oyo tika nayebisa yo, tozomona bato mosusu mpo kaka azalaki na bambula ebele boye moto akei akufi 76 ans, président Real Madrid nango totala awa akei Lorenzo San 76 akufi na periode oyo. Bato ebele bazalaki na bozwi ya mokili oyo, me batiki yango bakei. Alors bien-aimé, Bible elobi alitomba nini, tosala makambo toza nango posa totondisa mokili so toperdre âme na biso. De quoi servira à l'homme? Bien-aimé, eza na sens te. Yango ozomona, premièrement toluka Nzambe, premièrement tokonte na ye, premièrement tokangama na baprophétie, premièrement tokangama na baexemple oyo tozomona na Bible. Romains chapitre 15 nasi baverset 4 kuna elobi na biso ke nyonso oyo ekomama eza mpona instruction na biso, eza mpona enseignement na biso. Bien-aimé, lelo tokomi kosala baguerre ya badoctrine, baguerre ya liloba oyo ya ntango oyo ya ntango oyo. Bien-aimé, nini ekoservir yo liloba ntango nana liloba ntango oyo? Bien-aimé, tozomona ennemi oyo atelemisi biso. Nani atelemi abunda? Nani atelemi abunda na baconnaissance na makambo ebelebele toza nango? Bien-aimé, toza na kati ya confination, tobombami na kati ya bandako, tobombami. Bien-aimé, tobombami, tokomi koloba lokola mosali oyo, tokomi kolobaloba, mawa mpo na nga nazali na pasi na motema, kasi Yawe
abakiseli nga mosusu. Bien aimé, loba nga amen, abakisela nga amen, pesa nga alléluia, pesa nga alléluia, alléluia, pesa nga amen ya malamu. Bien aimé na tongo alelo, esiko zolanda nga, tamsoza kati na mboko te biso toza oza quelque part. Bien aimé liloba oyo eza na barrage te. Bible mina biso est apôtre Paul, azalaki enchaîné, azalaki kokangama. Bien aimé azalaki sir que ezalaki vraiment oyo apesaki mission, apesaki mission pour asalela yango. Bien aimé azalaki sir abi ata kufi me liloba ikokokangama te, il faut ekende. Alors bien aimé nayebi te na tongo lelo, nayebi te nini ozoloba. Bien aimé nayebi te eloko nini yo ozoloba na tongo lelo. Alors bien aimé eza vraiment important, eza ya motuya. Dios te dice lo mismo que dijo a Baruch, a Burak. Es lo mismo que dice a ese hombre. Él te dice lo mismo, hermano en Cristo. Es lo mismo que dijo a Baruch. Él te dice lo mismo esta mañana, esta tarde, esta mañana. Él te dice lo mismo, hermano. Dios te dice lo mismo. Lo que dice a Baruch. Yo Dios te destruye a los que edifiqué y arranco los que planté toda esa tierra. Verset 4, bien-aimé. Bien-aimé, nous sommes là, liloba nzambe, eza vraiment liloba oyo ezosala biso bolamu. Alors, ndeko oyo Baruch azalaki koloba, azalaki kokanisa, nde totala na verset 3. Ay de mí ahora, porque ella ni ha dicho Jehová tristeza a mi dolor. Bien aimé, nous sommes là, nzambe mutabatisela so pasi. Fatigado estoy de gemir y no he hallado descanso. Verset 4. Ainsi le dira wana nzambe atindi Jérémie. Ha dicho Jehová, he aquí que yo destruyo los que edifiqué y arranco a los que planté y a toda esa tierra. Bien aimé, tu es kitango ezaki tango difficile. Oyo Jérémie avec ma mission ya kososolisa peuple oyo que déjà nzambe akanaki ke faut baleka na jugement na Babylone. Bien aimé, ezaki difficile bandimela oyo. Ezaki difficile, bien aimé. Le tondima ete chaque eloko ezosala nzambe azojuge peuple na ye, azojuge batu na ye. Tant ozoloba peuple na ye, ekozala peuple na ye ya ye nzambe, ekozala mpe bato oyo asalaki. Bien aimé, na olinga totanga verset moko ezoyelanga na motema, ezomatanga nayebi te pourquoi. 1 Timothée chapitre 4, bien aimé, tanga nanga verset oyo. Verset 10. Bible mina biso boy. Que por eso, oso to baina mwa liboso. Bible lobina 9. Palabra fiel es esta, digna de ser recibido por todos. Alors, ezaki important liloba we yamba na batu nyonso. Batu nyonso bien aimé. Nazongeli na verset 9. 1 Timothée chapitre 4 verset 9. Palabra fiel es esta, digno de ser recibido por todos. Na batu nyonso bien aimé liloba fe yambama. Makambo to moni foto yambango biso nyonso. Foto ba ko digérer yango na position yo zali tamso lobi ke ngana za mondimité malobo ba bazoloba. Bien aimé biso pe tozo digérer malobo mbinga bazoloba. Tozo comprendre yango que ba défense na biso so eza ko lemba okutami na fièvre okemba la mo ba poumé bloqué. Alors bien aimé, ya teke po biso to leki batu mususu. Eza teke po biso toza mise à part. Mais awa Bible Paul azoyebisa Timothée abi liloba oyo eza liloba moko ya sembo esengeli bato nyonso bayamba yango bato nyonso 10 place na prometaki yo que por eso mismo trabajamos yango tozosala y sufrimos oprobio yango tozosufrir mabe oyo nyonso porque esperamos en el Dios viviente.
pour tozo souffrir bien aimé, pour tozo zela na nzambe na bon mort. Porque esperamos en Dios viviente, que es el Salvador de todos los hombres. Bien aimé, pour azali mobiki si abatu nyonso. Bien aimé, exception zate. Nzambe talobi ke muto ya kufa, pour akomela bambule bele. Tie, susa nzambe za mutu tu azala, mais akufa na date na ye, nde na utaoloba na yo, nde na bandaki message. Bien aimé, mukile bozwa, etie na croix na yo, date de naissance, batie trait, batie date na yo, ya décès we okufi. Bango basuki wana, kende na cimetière bien aimé, omona, ozo kalikile, akufaka le tel, leki 20 ans, bien aimé, bao toza témoin, barage toza nango, tolo biso na kisasa, toyi ba cimetière, oma cimetière, we se cimetière angiringiri, zaki cimetière, ekoma bandaku, yeke na cimetière makala, ekoma bandaku, e ya kitambo, bandaku bakurwa, bien aimé, ele msusu, ata batiaki data desa mutu, me mutu wana zali su, me bien aimé na webse loko mongo boy, Nzambe, ayebi batu wana, ayebi pa bazali, ayebi position bazana, yon alubino ke, na sima vi oyo vi mususu ezali. Yango Bible lobi ete eza réservé na mutu. Akufa mbala moko sima jugement boya. Hébreux chapitre 9 verset 27. Bien aimé, yango moni nazongi na Timothée chapitre 1 Timothée 4 verset 10. Yango Paul azoloba que es el Salvador de todos los hombres. Nzambe aza mobiksi ya batu nyonso, mais asali connotation na suka. Mayormente de los que creen. Bien aimé, c'est la différence. Naba oyo ye asalaki bango nyonso amobikisa bango me baoyo bazondimele. Bien aimé, parole oyo nalobi tout l'évangile. Et cet évangile eza parole eza force. Toke na Romain. Bien aimé na Romain chapitre 1er. Totanga yango mais totanga yango bien aimé. Chapitre 1er. Verset 16. Alors, Bible Mnabsoboy. Pour que non me avergüenza, on les a toujours Paul. Azotea, mais azaki déjà, yago kangama. Romains chapitre 1er verset 16. Pour que non me avergüenzo de l'évangile, pour que es poder de Dios para salvación a todo aquel que cree. Bien aimé, naba o nyos bazondima, li bona zolo basokondimi angote. C'est difficile de comprendre les récompenses aux Zamba Pesina Tongwalelo. C'est difficile de comprendre les récompenses aux a todo aquel que cree, a los judíos primeramente y también a los griegos. Eza la mondimi, eza la païen. Bien aimé, soko ndimi liloba oyo. Liloba oyo, yango nde eza la possibilité, ya kopesa biso, oyo biso tozo, tamso tozo zelate. Oui, bien aimé, na ebi ozo lela. Na ebi tozo na souci. Lokola secrétaire ya Jérémie. Baruch aki na souci ya kosanga bio ngai. Obaselinga liso pasi likolo pasi. Nazo ebele wa kosala te. Na komi ne perdement. Alors bien aimé, liloba Nzambe na tongwa lelo. Ndeni prophète Jérémie akende koyebisa secrétaire na ye. Lelo atoza na secrétaire ya Jérémie te. Lelo eza kando mtazo loba. Bien mazoloba na yo, bien aimé, que azolobano yoga motu azolobano ete la vie sera tout corona. Vie et vous la couronne, yo za trophée na yo bien aimé. Mais tout le monde Apocalypse, ayeb saki ba ngobondi maboke entina kufa. Ya na zebiso oku. Balobi oke na kufa, mais vie et za couronne na yo. Ozo sosolate. Comment na kufi déjà na zo couronne. Bien aimé, esengeli to le cas na kufa. Biso nyonso, après jugement koya sima, tokozo ba couronne, tokozo ba récompense. Vie éternelle, et sa récompense na yo. Verset 4, ne na lubi na yo wana. Zambé otolo bana biso boy. Yo Dios, destruyo a los que edifiqué, y arranco los que planté todo esa tierra. Bien mena mokili mobimba. Zambé bia ngai na bebisaka oyo ngamo na telemisaki na longolaka oyo nyonso ngai na koi ko planter. Bien aimé, Nzamba edifiaki yo mukolo moko boy. Nzamba plantaki yo kati na mokili oyo. Bien aimé, po longola mokili oyo sa yende fa longola yo. Loba na amen.
bien aimé circonstance nyonso aliwana yo ezala okufi na avion ezala okufi na épidémie oyo nyonso eza circonstance pa ya nzambe eza eloko wana etali te susi ya nzambe ezali relation na yo nayebi te na ntongo ya lelo nazoloba relation nini oza nango na nzambe ozotala kaka mateya mpo ozala kokangama na ndako to vraiment oza vraiment mondimi ya solo bien aimé nazoloba no na secrétaire ya Jérémie oyo azali kokoma bien aimé soki olandi azalaki mutu kaka lokola bato nyonso te mais akomaki ntan moko amonaki non ce n'est pas possible comment tokoka kolongwa na mboka oyo tokende na mboka bapaya ekozala nini mpo na biso yango moni liloba ezalaki na kopesa couronne de vie esika nyonso yo kokende bien aimé esika nyonso même oza na prison bien aimé même oza na esika oyo ozorespire lisusu te même oza na babombone loba ete nzambe okopesanga vie mpo nakaki nga bien aimé ezala liloba suka te oyo tozomona ezalaka elekeli bien aimé eza elekeli yo dios de destruire yo nga nzambe na détruiraka oyo nga natelemisaki bien aimé c'est Dieu eza nzambe bien aimé. La palabra enseña que hay tiempo para todo en ese mundo. Ecclésiaste 3 verset 1 à 11. Bien aimé, Ecclésiaste. Bien aimé, Ecclésiaste, chapitre 3 verset 1 à 11. Ngabia la palabra enseña que hay tiempo para todo en ese mundo. Todo tiene su hora. Ecclésiaste le bina biso boy. Bien aimé, na otangelo nyonso te o comprendre pasi oyo ezalaki na mosali oyo. Ecclésiaste chapitre 3 nalio pointé de 1 à 11. Todo tiene su tiempo. O todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. Bien aimé, nyonso eza na tana yango. Eza na tana yango na mokili oyo na sa mabele oyo. Nzambe ayebi pourquoi mutakufile mso na circonstance oyo. Biso toko mitungisa o akei. Bien aimé, tozotala bato oyo ya ba calcul. Autant de bato baza contaminé, autant de bato bakufi, autant de bato babiki. Mais pourquoi bato babiki? Bato babiki bazalaka kaka. Et na bato babiki, bato musupe balawa na bato pe, basala pe mabe baboma bato me babiki. Loba nanga nzambo za mala, loba lobe sikoza. Loba bolamu neza sukate, bonté na yo eza sukate. Bien aimé nzambe natir na ye yangwana. Na répéter ko loba na yo. Eza na sama bele nyonso eza na tanango. Nyonso eza na tanango. Bible dit todo tiene su tiempo. Y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su hora. Ya nazo ebiso boy bien aimé. Tamba do pesa calcul, ba pesi calcul ya batu nyonso ba maladi. Ela facile. Balongoli oyo babiki e balakisi ba oyo si bakufi déjà. Et va me continuer malade. Bien aimé, si comme biso toza, lokola toza na ngomba, bien aimé, tolobi te tokiti. Tolobi tango nyonso, oyo maboko na biso kozala ya kotombwama, to banda ko gagner mongona. Bien aimé, ko kitsa garde te. Koloba te netinga na zalaki parmi babeli na biki, ne tozomona ba mirimiri, soko beli oyo ko bela lisu te bien aimé. Ato beli obela te liwa ezakaka bien aimé. Bible obi eza réservé pour na mutu nyonso. Eza réservé bien aimé. Sano abi Dios ha establecido. Abongisa ki eza établi que mutu akufa mbala moko. Nazoba no Hébreu chapitre 9 verset 27. Hébreu chapitre 9 verset 27. Eza réservé pour la mutu akufa mbala moko sima jugement koya bien aimé ya ona tako yebisa yo comment soki mutu batie abota na 1900 tal akufa na 1900 tal côté kuna to eza néant
batiaki tre babi vi na esuki me biso tolobi ya vi esuki loba vi esuki te loba nanga vi esuki te bien aimé même baoyo baperdre vi na bango esuki te mutu na mutu akozala devant nzambe mutu na mutu akozala devant na tribunal ya nzambe na bema mpo akoka korecevoir récompense na ye yango nazoyebisa yo lelo ntango mosusu yo oza lokola secrétaire ya Jérémie oza lokola Baruki oza lokola mutu oyo akomi na préoccupation akomi kolela alobi o likolo ya pasi obakiselinga pasi mosusu bien aimé oui tout tolobaka epai ya nzambe obakiselinga me bamakambo esalamaka na nkuku bamakambo oyo mutu azomeka bible elobi na biso ete nzambe asalaki mutu atiaki na kati elanga ya edeni ayebisaki ye ke oyo soki otushe okovivre oyo soki osimbi okokufa bien aimé tomonaki mutu apréféraki ateste liwo eza nini kwake akufa amonaki ke azalaki na posa azala mayele mpo olobaki ete moloki akosaki abi okozala mayele lokola nzambe wi alongwaki na ignorance ayebaki mabe na malamu amonaki nidite na ye bien aimé ntango mosusu yo omona nidite na yo yango tozomona oyo moto azocreye ya biloko azokende touche place batushaka te mpo epesa retour soki epesi retour perte eza total ya bato nyonso mais ngai nazali koyebisa yo naye korasire yo bien aimé naye korasire yo nzambe alobi eza nde ye moto abebisaka oyo alonaki ye nde moto asalaka bamakambo nyonso bible na biso tiempo de édifika et tiempo de détruire eza na ntango ya koédifie na ntango ya kodétruire tiempo de planta et tiempo de arrancar tiempo de nacer et tiempo de mourir nde na toyebisa yo bien aimé ntango tozoloba vi oyo batiela biso na limite moko boye mpa nzambe limite wana elobelaki eloko te elobelaki eloko te tolobaka Jésus un jeune akufaki na 33 ans mais après 33 ans na ye azalaki na vie mosusu loba azalaki na vie mosusu bible elobi ete Jésus ntango akufi bakundi ye 3e jour azalaki ressuscité et pendant 40 ans azalaki toujours kobaluka na mabele oyo Acte chapitre 1er verset 3 bible elobi boye Jésus-Christ azalaki kotambola bien aimé totanga verset oyo avant tozonga susu na continue kolobela Ecclésiaste Acte chapitre 1er verset 3 bible elobi boye Acte chapitre 1er verset 3 nazoba Jésus a quien est tombé después de Abel padecido babia oyo tango aniokwamaki akufaki aniokwami Jésus akufaki se présentons vivo comme muitas pruebas bien aimé Jésus oyo azalaki crucifié Jésus oyo azalaki abetamaki fimbu anikamaki akufaki mais bible oyo na biso awa na Acte chapitre 1er verset 3 se présentons vivo comme muitas pruebas indubitable bien aimé ase présentaki na bapreuve moko ekoki moto akotia tembe te ase présentaki koma loba nanga vivant bien aimé badisiple babombamaki nde biso tobombami boye babombamaki mpo bango bamonaki wi bazalaki remarke baza kotambola na ye babatamaki mais Christ ase présentaki vivant epai na bango se présentaki vivant epai na bango apareciéndosele durant 40 jours bien aimé durant 40 jours aza kobimela abimeli oyo abimeli wana abimpo nini alongola bango kobanga mpe arasire bango ke résurrection eza possible lobananga résurrection eza possible lobananga lisekwi eza possible bien aimé tozolobela ke tondima kokende ntina kufa bakolekisa biso après 10 jours ndenge apocalypse ezoba na biso 10 jours elingo lobaka ke souffrance eza limité bien aimé yango balobisa mosali oyo Baruki ke pasi ozomona eza limité nga azopromettre yo eloko eza ya motuya bien aimé e bible elobi 40 jours se présentaki abiendole acerca del reino de Dios
po aya koassire bango ke bokonzi ya likolo eza vraiment eza assiré. Bien aimé, nakanisi ta mosu yo ozolobaloba ozokanisa ndenge tokofuta eloko oyo ndenge bien aimé. Bible elobi araisi mosali wana ozokanisa makambo ya minene grande cosas. Por quê? Por que buscais grandes coisas? Tu na moninga, por quê? Está buscando grandes coisas? Preocupado. Pourquoi, bien-aimé? Oisa tango preocupé, oisa tango kukumbisa nzambe. Esi koza loba nzambe na kumisi yo. Loba nzambe na pamboli yo. Na pamboli yo pona situation oyo. Bible obi makambo nyonso elaka biso eza pona bolamu na biso. Bien-aimé, nayebi ete tokoti retraite moko forcé. Tokoti retraite moko toza kozela te. Na kati ya retraite oyo bien-aimé, esosolisa biso. Toza lokola musali oyo te. Oyo akomaki alubi azaka akomaki panika alubi o nzambe. Okomo likolo ya pasi, ozobakiselanga pasi. Bien-aimé tamusu yo, avant bana balia fo bima. Avant bana basala mwe eloko yo fo bouger. Mais moi yo bouger za te oza mondimi. Mozoloba nzambe likolo ya pasi obakiselinga pasi mosusu. Yango bien-aimé lilobo eza ya yo, eza ya nga, eza ya ndeko mosusu peza. Place oza kuna, tikete lilobo etouche yo. Tikete parole oyo etouche yo. Yango nazoyebisa yo na Ecclésiaste place ototanga 3, 1 à 11, Bible lobi eza na tango botama eza na tango kufa. Tiempo de llorar et tiempo de reír. Bien-aimé, nayebi tamusu ozolela. Alléluia. Tamusu ozolela. Mais après kolela na yo okoseka loba nakoseka loba okoseka nakoseka loba yango yebisa moninga okoseka. Bien mais oyo toza na position toza tozokolela. Oui, nga nazoyebisa bino parole oyo naza pe kolela. Oui, po tomesana kokutana mercredi tokutani jeudi samedi dimanche. Vi na biso yango wana toza na vi mosusu te mais tozolela. Oui, tozolela. Bible elobi eza na temps ya kolela mais eza na temps koseka. Bien-aimé, soki ezaki na ntango botama eza mpe na ntango kufa. Bien-aimé, mutu moko ta ozala awa mabele o éternel. Mutu moko ozala awa te. Ai tiempo de buscar, i tiempo de perder. Bien-aimé, na temps oyo nzambe abongisaki déjà que peuple ezokende na captivité. Era un tiempo difficile. Dios ya preparo que Judá pasará 70 años en Babilonia. Pero ese secretario no entendía cómo. Estamos sufriendo, orando, ayunando. ¿Por qué ese 70? Bien-aimé. Nzambe ça que ça grita en retraite, bien-aimé. Tant que nous sommes en retraite, on évite ça combien de jours. Mais Nzambe a bien biso de retraite oyo. Ndenga yebisa que peuple oyo Juda, bo okende 70 ans na captivité. Bien-aimé, kota bambula na yote. Kota la bambula na yote, bien-aimé. Je ne sais pas, na yébité exactement, ça a combien de ans. Alors, moi je crois, avec vos canisabio, na 50 ans, 70 et vous avez 120 ans, est-ce que na ozonga lisusu? Nous allons amen, nous allons amen. Yom tozolanda. Il y a un moni verset 5 dans les autres c'est lobby que ngai nzambe na kopesa yo bomoi lokola lifuti. La vida como corona de vida. Donde tout ira. Bien-aimé, tanga verset 5. Partout kozala, même na Babylone. Bien-aimé, même na Babylone, il faut expliquer ou bien. Tant au koufi na Babylone. Mais courant de vie, bien-aimé. Courant de vie, vie éternelle. Bien-aimé, koufa. Et sa position na biso, yako mata. Bien-aimé, avion soko, et kitite, est en position ko matate. Tant sou yo, on a position faiblesse. Mais bien-aimé, tikana yebisa yo, position zui à faiblesse nata oyo. Position zui à faiblesse, tant sou na Babylone. Mais nzamba zo promettre yo, abi ete, courant de vie, et sa récompense pour na yo. Alobi ete bitin. Bité za trophée, bité za logo, va pesa kamutu logo la foot, yango récompense. Bien-aimé, récompense na yo, bien-aimé, c'est vie éternelle. Bien-aimé, nzamba lui na yo, ko kalike bambula na yo te, ali bien partout yo kozala. Alléluia. Haya ali que me está entendiendo. La palabra de Dios está clara, diciéndonos, no busquéis
Não é sempre tempo de buscar. Esse homem estava buscando coisa grande. Buscava a grandeza. Buscava a grandeza. Irmão em Cristo, o versículo 11 de Eclesiastes nos ensina assim. Eclesiastes chapitre 3, verset 11. Na baki de 1 na 11, mais na tanglo gana sauté na tanglo verset 11. Ilumina soboy. Todo lo hizo hermoso, wana nzambe, en su tiempo. Nyoso asala que malamu. Y ha puesto eternidad en el corazón de ellos. Atiaki libera na libera to eternité na mitema na biso. Sin que alcance el hombre a entender la obra que ha hecho Dios desde el principio hasta el fin. Bien-aimé, Bible ne son zamba salaki biloko nyonso malamu. Atali, asepelaki yango apambolaki yango. E asalaki mpe mutu, apambolaki mutu. Mazwaki mutu, atie likanisi ya eternité, loba nanga eternité. Mais babia, mutu, akomprenaki eternité te. Bien-aimé, tant si on comprend l'éternité te. Bible lobi na biso éternité lingo ba libela na libela. Vie éternelle eza couronne. Vie éternelle eza couronne. Maintenant on yebiso déjà na 1 Jean chapitre 5 verset 12. Bible lobi oyo azana mwana te azana vie te. Mais azana mwana azana vie. Bien-aimé, oyo azana Jésus-Christ azana vie éternelle. Et lobi na yo te ko kufa te, bien-aimé, ko kufa eza nzela. Yango babisaki Baruch babi ete partout okende na pesi yo vie lokola récompense to bitin omona on bitin, mais eza parole wani ngo ba récompense ngo ba trophée ngo ba vie éternelle. Bien-aimé, na yebi te oza na souci tant soko okufela na kata ndako, mais bien-aimé zala si soko oza na Yesu Masiya eza récompense nanga loba eba eza lifuti nanga. Bien-aimé, na ebite ta musu ndeko moko aza na kati hôpital na moma nazoloba aza na position moko boye afunguli Facebook na ye mais aza mondimi ya komi désespéré azoloba. Bien-aimé, ezaki na bagene misato na Babylone, ezaki important badore keko nazoba Meshak, Abednego, Shadrach, ezaki badore keko e baboyaki ko adore, mais bayebisi bango topesi bino opportunité mosusu. Tansu yoga na position wana olali na mbete hôpital bayebisi yo ke soko dore keko nie kobika. Mais bien-aimé, bagene wana bayebisaki balobi tokodore ekeko te po toyebi ete nzambe akobikisa biso. Yo mpe oza na hôpital oba nayebi nzambe akobikisanga yango na kodore te. Alors bagene wana basukaki na koloba te ke nzambe akobikisa biso, balobaki ata mpe abikisi biso te. Nasobano na Daniel chapitre 3 verset 16 à 17. Atapa biksi bisote to ko adore kaka te. Bien-aimé, ko céder te na position zali. Loba ete liweza ile kwa suka te. Loba ete liweza nzelo ko lekela pozwa trophée na yo. Bien-aimé, trophée ya yo ko ngato céder yango. Trophée na eza couronne de vie. Bible lobi ete l'église Esmir ba tcheki bat na prison. Et ba beta makina Esmir. Esmir nezaki na ba tribulation na niveau ko sakanate. Peuple ezaki ko souffrir na niveau ya ko sakanate. Bien-aimé, na ebi soda mutanga Bible, église Esmirne eza na ressemblance na église ya Philadelphie. Philadelphie eza église oyo tokumisaka ya makambo malamu. Mais tala ngo ressemblance ezali. Au moins makambo eza basaki na reproche te église wana mibale. On sait c'est tika qui na reproche. Alors, tribulation, l'église à Smyrne, et ça qui tribulation moko, oh, ça qui souffrance, et ça qui pourquoi, et ça qui pour l'église Éphèse, première église, et bungi ça qui bolingo na bango, a perdre qui premier amour, et ça qui est important à souffrir. Mais on zamba ngaki a motiver bango, ngapi nazo motiver yo bien-aimé. Tant sou yo, o perdre qui premier amour na yo. Au père de premier amour, tant que na position oyo, on a position kufa, on a position babombone ate, au père na nina rasire ko perdre l'amour te. Ya on a ko lobana yo lokola na église à Smyrne. Na ko lobana yo te, diable a comme mabatu na prison. Bien-aimé, résister 10 jours.
résister tina kufa et soko ndimi koma tina kufa enzamba bi akopesa courant de vie yango nazoloba komanga na kufi na so courant bien aimé balobi okufi mais si mokozwa vie éternelle il faut les canaux va vérifier yo bien aimé yango bien aimé nazoloba na yo na tongwa lelo et ça vraiment important makambo nga na ekoloba na yo et ça important c'est le kwa mutuya c'est le kwa mutuya puede que tú eres como Baruch, no entiende la idea o el pensamiento de la eternidad o vida eterna. Está llorando, no está riendo. Bien aimé, tam suyoza lokola musali oyo, secrétaire ya Jérémie. Ozo comprendre etende na tolo banona Ecclésiaste 3:11 que Nzambe achali kanisa eternité, esa muninga, Nzambe achali evi kanisa eternité. Dios ha puesto el pensamiento de eternidad en el hombre, pero el hombre no lo entiende. Bien aimé, dalingi na tongwa lelo, o comprendre que o Nzamba sachali kanisa eternité. Alléluia. Yango bien aimé monaki, tango mutasala ki lisumu. Et ça qui est important, Nzamba ya lisusu. Nzamba lingaki te, Adana Eva kufa na condition wana. Et ça qui est important, et ça qui est important, restauration. Bien aimé, tam si okanza tolobaka ba mo restauration, poto lingo lobate, tozolo ba mo pona fier na lobate. Bien aimé, Nzamba teli kanisa éternité katna yo. Bible lobi, tango mutasali mabe asali sumu. Et ça qui est important, akoga ko pénétrer na éternité na ye. Loba impossible à pénétrer na éternité na ye. Alors, Nzambe tango ye, diable na se place azalaka zo seka. Mais Nzamba yiko lokaliso mutu abomba maki tamsu yoza ya bomba ma tokoti retraite oyo poto sambela yo bomba mi olinsuzu contact ezate mais bien aimé Nzamba lukaki mutatuna ki ueti bien aimé Nzamba zo tuno na tongwa lelo ueti Nzamba bi oza wapi na tongwa lelo Nzamba za alobe oza wapi e yozo ko répondre nazali ko bomba ma e Nzamba zo tuna yo obomba mi pona nini. Oui, loba, naza mutakala. Nzamba tuni seke olie loko bapekisa ki yo. Alléluia. Bien aimé, restauration est important. Nzamba lingaki te mutu akufa neta wana. Bien aimé ko ngate okufa neta ozana ngo. Oyo nazo pesa zo opportunité, même ozana mbete hôpital, même balobi ba bonbon ezate. Bien aimé, ko ndimate okufa neta wana. Oyo za opportunité nazo pesa yo na tongwa lelo. Na yu position na yote. Yo mtozo landanga na Facebook. Bien aimé Nzambe luka ki to mona ki apesa ki mutu na mutu eyano na ye e Bible lobi azwaki mwana pate to bana pate abomaki bango e azwaki lamba wana azipaki bulumbu wa mutu loba zipa bulumbu na Nzambe azipaki bango apesa bango opportunité bako marcher lisusu abengana ko na présence na ye e ba kende ba marcher ti ba okende ba kende ko toucher arbre de vie na condition malamu loba na condition malamu bien aimé Bible lobi lokola muta komi lokola biso tang lo jeunesse keba simba arme ya vie arbre de vie pour akufa soute pour akufa sous na condition bien aimé sous Nzambe zaki te ka muta simba talingi yo simba arme de vie mais bien aimé cher si la na désert et si maba mona ki nzela bakota ki kana alors bien aimé na tongwa lelo Nzamba pesa opportunité bien aimé pesa opportunité yom tozole la lela ozo kanisa likanisika lokola mosali oyo ozo lela ozo comprendre l'éternité te ozo ba ete esto destruido todo lo que tú había construido durante años está destruido bien aimé ozo lela tele ususu pour la condition zana ozo lela lobia na koti perte nga chaque jour na koti sakotan chaque jour gen nange ezalaka boye barmaze nange tondi biloko nange tondi natonga ndako natala molimo nanga sepela lokola riche wana insensé bien aimé Bible lobi baya kotuna insensé babi lelo molimo nezokende biloko no otikela monani bien aimé bato batiki biloko nde tozoloba boye batiki yango te mpo balingi kotika muita gente perdieron rico pobre todo se queda. Bien aimé, bakoki ko velare ba mukutu te. Alors na so biso esa tamoko difficile o biso do koki ko entender. Está buscando la grandeza. Aleluya. Pero él te dice,
necesita ser fiel hasta la muerte. Bien-aimé, ataiko luka grandeza, ataiko luka biloka minene. No busque para ti grandeza, no la busque, porque he aquí yo traigo mal sobre toda la tierra. Pero, bien-aimé, verset 5 eza na pero mogongo. Pero a ti Kando, yepsa, pero a ti Chanceline, pero a ti Rodrigo, pero a ti Eli, pero a ti Paul, a ti Dorcas, a ti, alléluia, a ti Bibish, a ti Kennedy, a ti bino nyonso za banda koloba, pero a ti tia kombo na yo. Te daré tu vida, alléluia, abia, nakopesa yobo moina, abi te daré, alléluia. Como recompensa o botín o corona en todos los lugares a donde fuera. Lo van a amen. N'habitez sans comprendre les versets. Bien-aimé, verset 5 de Jérémie 45, 5. No busca para ti grandeza. No la busqué. Porque he aquí yo traigo mal sobre toda carne. Abia, koluka yango te po na memi mabe na batu nyonso. Koluka te bien-aimé. Koluka yango te. Oloba non. Ngana okende na Babylone te. Na 40 ans. So ba selinga 70, 110. Te bien-aimé. Babia, nzamba reconnaître fidélité na yo. Abi koluka yango te. Koluka biloko wana ta. Abi perwati. Na biso tia kombo na yo. Perwati Manuel. Pero a ti Antonio, pero a ti Felipe, pero a ti no sé quién, pero a ti hermana, aleluya. Te daré, aleluya, tu vida como recompensa au botín. En todos los lugares a donde fuera. Bien aimé, même dans l'hôpital, même dans la place moya suka, même à toi le espoir les apana, mais albina yo, pona yo. Nakopesa yo bomo ya seko lokola couronne. Bien-aimé, n'habitez sur dans la prison nini. N'habitez sur dans la situation nini. Bon, msula banda ba faina ba citation oyo. Ba tonzi masanga bazo mela, bazo sepela, bazo zela, mais bien-aimé, et opportunité pesa ma mikolo nyonso. Oya pona biso za opportunité. Pona biso za opportunité. Alléluia. Pero a ti te daré tu vida como recompensa o botín en todos los lugares a donde fuera. Bien, mais en moni, l'Apocalypse chapitre 2 verset 10, au moins les mêmes paroles. Yango tota ikotanga wana. Bible lobi, Apocalypse 2 verset 10. No temas lo que ha de sufrir. El diablo echará a algunos de vosotros en la cárcel para que sea probada. Il tendra tribulation pour 10 días. Bien-aimé, bien, tribulation est pour 10 jours. Et nous avons na limite nango. Bien-aimé, le bangai coronavirus est na limite na limite nango. Et ko bano kende kagate. Bien-aimé, nzambe na biso na capacité ko tombola loboko, soit tomboli loboko ningisa ngo tous les 4 coins ekei. Bien-aimé, tout monde en Apocalypse chapitre 7, verset 2, Bible lobi, ezaki na ba ange mo bazaki kokanga mopepe na tous les 4 coins. Bien-aimé, et moko yaki alobi, bo kanga mopepe de bien-aimé. Mutako kanga mopepe zate, mopepe za vie, mutako kanga mo azate. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Il tendrait tribulation de 10 días. Bible dit, c'est fiel hasta la muerte. Y yo te daré la corona de vida. Alléluia, bien-aimé. Yango moni, Nzambe, asuki sinapsoloba. A ti te daré tu vida como recompensa. En todos los lugares, a donde fuera. Bien-aimé, ils en a prison, ils en a nini. Bien-aimé, ahora vamos a decir todo gracias Señor Dios por la recompensa de la vida eterna. Esta mañana he comprendido tu idea de darme la vida eterna como botín, como recompensa. Lo bete Nzambe merci pour être na comprendre idée na yo, ocha idée éternité kad na vie nanga. Alléluia. Siko za tombola mungongo, tombola maboko banda okumisa Nzambe. Alléluia. Kumisa Nzambe merci
po ete oyebisi nga esika nyonso nakozala okopesa nga elonga elonga nanga eza vi ya seko vi ya libela na libela. Haleluya. Sambela nanga elongo, sambela nanga elongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nzambe tata topamboli yo mpona ntongo ya lelo. Une fois de plus, Seigneur, osimbi mitema na biso. Une fois de plus, oyeli biso message ya consolation. Lolengo consolaki mosali na yo Baruke ozaki secrétaire ya Jérémie. O consolaki ye yazaki koluka azaki kolela eperdeme ezalaki alobaki ete likola pasi obakiselaki pasi. Seigneur, yo yaki koeklere ye. Seigneur, ete esika nyonso ya kozala okopesa lifuti okopesa couronne okopesa coupe. Seigneur, nayebi ete moko na biso oyo azoservi nzambe aservi basali bato nyonso oyo nyonso baza panike na moma lelo bazokanisa makambo na bango basalela yo bazokanisa oyo nzambe oza wapi na bapasi oyo me yo olaki bango na ntongo ya lelo okopesa bango vie éternelle lokola trophée. Papa merci na ntongo ya lelo pambola église na yo mare pambola bandimi nyonso oyo bakoki kokota na direct pambola pe mundimi oyo ta mosusu toza na ye te aza quelque part alandaki biso pambola vi na ye pambola ndeko moko aza meme mosika oyo akoki kolanda maloba oyo pesa ye maloba oyo lendisa ye. Bien aimé, merci nzambe na biso na lola. Merci notre Dieu pour la consolation ya ntongo ya lelo. Papa yo console biso lolengo consolaki Baruke. Papa merci oyo kopesa biso oyo koassire biso ke esika nyonso tokozala okopesa biso couronne to trophée to récompense ya vie éternelle. Pambolama na yo oyo nyonso abumisaki elikya oyo nyonso alongolaki Yesu na bomoi na ye tika ete Yesu azonga na vie na ye. Seigneur, nazobondela na ndeko moko azaka na hôpital aza na esika moko nano yambi Jésus te na mama oyo nazoba mondeko yamba Jésus yamba Jésus yamba Jésus yamba Jésus na minute oyo tamuso za minute no suka nazoba no yamba Jésus Bible lobi ezaki na moyibi moko asalaki ni eloko mosusu asalaki baptême te asalaki te eloko moko te mais na dernière minute alobaki maloba malamu e ayambaki Yesu abaki kozala nanga lelo na paradis yango ndeko na mama oyo tamusu makambo osala oza na culpabilité na esika oza na mbeto hôpital alobi yamba Jésus yamba Jésus na vie na yo loba ete Yesu oza mokonzi loba Yesu okufaki mpo na nga loba Yesu makila na yo yango esopanaki nga naza awa mpo naza na faute mais yo eloko nini osali okozala na croix e moyibi wana azalaki sauvé ndeko yamba vie éternelle ndeko yamba Yesu oui nabondeli même tala na prison. Papa merci mpo na nyonso natomboli liloba na yo natiki journal lelo na maboko no natiki église mobima na maboko no esika toza moto moko te akitisa maboko permettre biso maboko na biso ezala toujours likolo mpo tolonga zwa lokumu au nom de Jésus lokola moto moko biso nyonso oyo toza communiquer oyo tozotala maloba oyo tozongeli kotombola maboko na biso likolo tamuso eza kokita totomboli yango lisu likolo biso nyonso tolobi victoire au nom de Jésus. Amen. Tobete likolo maboko nzambe apambola biso.